Ami ya mwana mobali moko ezaki consumé dans le feu. Amwana bande kozika na kati ya moto. Bien même chose étonnante. Mwana mobali wana azalaki na nzoto ne ya mibali intact. Sexe na ezalaki mobimba. Mais ezalaki na volume moko ya munene et pasuka bankusu bazali kobima partout bien aimé. De milliers de personnes au bazaki entensé nesika wana ba amwana bazaki perdu pour toujours ba amwana bazaki kolela. Alors le Seigneur me dira ceci et sengeli nde kuna sengeli tokita okomona lisusu tourment ya batoyo bazali ko se retrouver na kati nesika wana na cette section de l'enfer. Na tuni esedia batu wana de milliers batu wana nazomona o baza carbonisé wana o baza kozika wana bazo kalinga na moto batu wana basali nini. Bien aimé, batu wana bazaki en débandade bazaki kokima de toutes les directions bazoya bazomata bamusu bazokita bamusu bazozonga bazobaluka batu wana bazolela batu wana bazolela batu wana bazoganga. Na tuni Seigneur batu wana basali nini. Alobi ezali punition place wana ezali ba amu nyonso oyo basalaka ba rapport sexuel avant mariage batu wana bakometaki impudicité na mukili. Chez Bissou Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Bonjour, bien-aimés dans le Seigneur, partout où vous nous suivez. Je pense que Nzambe azamalam na opportunité encore ya sika oasili ko pesa biso na tango yo koyeba ko continuer sur ce que tozali ko lobela. Je pense pendant un temps tozali ko aborder ba merveilleux sujet oyo Nzambe abongisela kibiso na koyekola dans l'ensemble pour ba ko découvrir encore ba secret oyo ezali ko concerner la vie à moto après la mort. Voilà pourquoi chaque émission, je dis souvent, as-tu déjà pensé où passera-t-il ton éternité? La gloire, la vie, la richesse, tout ce qu'on peut gagner dans ce monde ne peut pas se comparer au prix de nos âmes après la mort. Voilà, bien-aimés dans le Seigneur, lelo na continuité na biso ya expérience o tosile kolobela mbala sima kasi avant tokota na profondeur na kolinga moke to bondela. Et salameli biso bato ya mokili ngolu oyo Nzambe yo pesi. Osali yango na ba ange te, osali yango na banyama te, osali yango na mopepe te, osali yango na biso bato oyo salaki na nzoto. Pe osalaki pri ya motuya kondima kolata nzoto kokufa po ete biso tozwa bomoi. Na se kaka ya ngolu na yo nde biso tosili ko vivre. Lelo toyebi yo kasi suki wana te Yesu ozali tango nyonso kosopa ngolu na yo likolo na biso na kolakisa biso bwania na yo penzela oyo ozalaki kotrace po basantu bavivre na se ya mokili. Yango tosenge pana yo Nzambe guide biso na makambo nyonso tokoloba mitema na biso ezala dispose molimo mosantu ayeba komema biso na exactitude ya expérience pe ya ba réalité tomonaki na kombo na Yesu Kristo. Amen. Voilà, bien-aimés dans le Seigneur, ndenge tozalaki koloba to ko continuer témoignage na biso tomonaki ete tokomaki na étape oyo tozalaki ko apprendre sur ba prison de l'enfer. Na ba prison wana nde tozali kolobela lolenge nini batu ba se retrouvaka na esika wana. Tolobaki ete enfer ezali na 351 prison de chaque prison ezali sorti ya mabe oyo batu bakometaka na mokili pe condamnation oyo elandaka ba âme na bango après la mort. C'est pourquoi le Seigneur a voulu que par sa grâce amema biso dans l'au-delà tout monde en réalité wana pour que to informer bato mokili nini et se pasaka après la mort. Nini et c'est pasaka après la mort. Voilà, bien-aimés, avant de continuer, tous allons kotanga na mokanda ya Matthieu chapitre 5, les versets 27 et je descends jusqu'au bas du verset. La Bible dit ceci: vous avez appris qu'il a été dit, tu ne commettras point d'adultère. Mais moi je vous dis que quiconque regarde une femme pour la convoiter a déjà commis un adultère avec elle dans son cœur.
Si ton œil droit est pour toi une occasion de chute, arrache-les et jette-les loin de toi. Car il est avantageux pour toi qu'un seul de tes membres périsse et que ton corps entier ne soit pas jeté dans la géhenne. Et si ta main droite est pour toi une occasion de chute, coupez-la et jette-les loin de toi. Car il est avantageux pour toi qu'un seul de tes membres périsse et que ton corps entier n'aille pas dans la géhenne. Il a été dit que celui qui répudie sa femme lui donne une lettre de divorce. Mais moi, je vous dis que quiconque répudie sa femme, sauf pour cause d'infidélité, expose à devenir adultère, et que celui qui épouse une femme répudiée commet un adultère. Voilà, bien-aimés dans le Seigneur. Mais le verset que nous serons focalisés et que nous allons, le premier verset que vous avez appris qu'il a été dit, tu ne commettras pas d'adultère. Mais moi je vous dis, quiconque regarde une femme pour la convoiter a déjà commis l'adultère dans son cœur avec elle. Bien-aimés, pourquoi nous avons utilisé ces versets? Nous avons utilisé ces versets par rapport aux âmes qui étaient tourmentées en enfer. Tosile komona été na kati ya ba prison ya ba condamné sexuel, to mona ki bato yo ba se retrouva ki na lifelum. À cause ya ba pensée sexuelle ne batu wana bazaiko se retrouver na kati ya sika wana ya tourment, bien-aimé. Alors siko tangu tozalaki koleka place o tozalaki liboso tobandi ko avancer poto silisa siko ba condamné wana ya ba pensée, bien-aimé. Na ikomona ezalaki na libulu moko place wana na lifelu au milieu ke tozali ko tambola na kati ya moto wana koyoka milelo de milliers de personnes oh bazalaki perdu pour toujours bakende ko se retrouver na sika wana. C'était des gens que oyo ngana otoyeba kina mokili, des gens oyo baviva ki pe bazalaki na biso na mokili o, bien-aimé, mais qui nous ont précédés pe bakeki ko se retrouver na kati na sika wana. Alors, bien-aimé, alors qu'on attendait des cris de pleurs des âmes, oh bazaïk nakate sika wana ya pasi. Tellement que j'étais tout près du Seigneur, j'avais tellement peur. Nakomo na décret à tourment, yaba âme oh bazaki nakate ne sika wana. Alors, bien-aimé, promptement tobande ko se diriger na komo na libulu moko risusu ezalaki place wana. Tangu na ekotala na moni mutu moko azaki dans une azaki na mutu moko ya munene, bien-aimé. Mutu wana ndenge na lobaki na émission uti koleka mutu moko tala munene, mutu wana na niveau moko impossible. Alors abande siko ko forcer soki aseli lokola atelemi, alors que biso to bande ko tala au sommet ya trou na ye ya libulu azalaki moto balave de feu ezaki koziki saye de partout. Alors abande ko supporter siko tourment wana te, abande ko loba kaka na pima na esika oy, na pima na esika oy, na pima na esika oy. Chaque fois abande ko sala effort pour atelema na kata tourment wana azalaki na yango. Okomona soki asala effort lokola telemi okomona kwei, parce que mutu na ye ezaki ko peser tellement makasi, ezaki na niveau moko impossible. Liboso na ye ezalaki na télévision wana et bande ko réclamer la justice de Dieu, la justice. Alors on a tout dit, Seigneur, qu'est-ce que y a salaki pour se retrouver na état moko macabre, na état moko délabré na kati na sika o, alors que sa grosse tête était tellement pourrie. Alors ba kusu bazaki ko bimaye de partout na mutu wana. Il n'avait pas des yeux comme d'habitude, azalaki kaka na orbito pamba e ban kusu wana bande ko bimaye, et chaque fois qu'azaki ko telema abande ko kweya. Chaque fois que tellement avant de kokweya, j'attendais maintenant une voix d'une femme. Oye bande koloba na kati ya mutu na ye. Abande koloba, pourquoi mon mari tu m'as trahi? Pourquoi mon mari tu m'as trahi? Pourquoi mon mari tu m'as trahi? Alors on a tout dit, Seigneur, siko ya sala kinini lorsqu'azaki na mokili akometa kinini pour aya ko se retrouver na kati na sika oya tourment. Le Seigneur Jésus-Christ me dira ceci. Alobi ye tango azalaki na mokili azalaki na sentiment vraiment makasité tango azali ko kende na mwasi na ye po basala o esali bosangisi ya nzoto na bango kwa ke bazaki ba marié. Alors ezalaki siko po azala excité a approcher mwasi na ye, il faut abanda ko raisonner makambo ebele, akobanda ko créer ba image ya bana basi mususu na mutu na ye, tamusazo raisonner fi moko mona na nzela ne azali ko tambola abandi ko zala excité na ba désir ya fi wana ne sentiment wana soke mati yango yo ke ko passer bosangisi nzoto na mwasi na ye. Et chaque fois
azali kosala rapport sexuel na mwasi na ye ya bande kokanisa lisusu image ya mwana si mosusu ntango azosimba mwasi na ye azotia na mutu na ye comme si azosimba nde fille mosusu mpo atrouver sentiment to plaisir ya kopase bolingo na mwasi na ye. Il se faisait que à tout moment ezalaki habitude oyo bande ko commettre. Or lorsque bango bazo sangisa nzoto et que motema na ye ba penser na ye ezokanisa partenaire na ye te ezali déjà adultère to infidélité oyo azali ko commettre envers muto ya zanaye parce que l'homme est ce que le pensée de son âme. Proverbe chapitre 23 verset 7. Voilà, bien-aimé. Et c'est comme ça que cet homme, né Azaïko, s'est retrouvé dans l'état Moutouana. Voilà, Proverbe, la Bible dit ceci. Car il est comme les pensées de son âme. Mange et bois, dira-t-il, mais son cœur n'est pas avec toi. Le Seigneur me dira ceci. Il dit la disposition du cœur de l'homme. Lorsque une personne est hors, il y a partenaire naïe, il est hors du chemin, il est hors, il y a appartenance. Envers moi si naïe. Et c'est la raison, il a été jugé comme un adultère. Parce qu'Azaki n'a pas pensé autre lorsqu'Azaki Kobima n'a partenaire naïe. Alors bien aimé, pendant que le Seigneur me parlait, il y avait une haute montagne. Et sur cette montagne, bien aimé, je voyais maintenant des flammes de feu. Et bande ko kita na montagne wana, ba flamme de feu zaki ko sopana. Na montagne wana bien aimé, ezalaki na mabanga ba rocher moko ya minene. Ezalaki pe na banzete ba arbre enflammé et bande ko kitisa moto. Siko ngomba wana ezoganga justice, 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 justice. Alors bien aimé, tango tozaki ko observer montagne wana. Bien aimé na mona degré ya moto wana ezeko kita. Ndenge tomona ka ba shite de feu na mokili et salaka. Ndenge pe place wana ezaki ko salama. Na tango wana siko bien aimé, tango nazotala ba lave wana. Le Seigneur me dira ceci et sengeli to mata na montagne oyo. To kende ko tala degré ya tourment ya ba âme oyo bazaki condamné na sika wana. Alors na tuni Seigneur, batu wana bazali na place ya moto yo ya montagne bango basalini alobi bazali ba condamné des yeux. Ce sont des gens qui ont commis des rapports sexuels dans nzela ba misu na bango. Ils regardaient la nudité de femmes dans la rue. Ils regardaient ndenge basi bazaki kotambola na mokili. Bango bazaki plus attiré la sexualité na biema ya basi kotala lolenge batambolaka kotala lolenge badendaka misu na bango etondisamaki na mbindo wana. C'est pourquoi moi tu bakozala juger na makambo nyonso bango bazali komona. Yebisa peuple na ngai ete jugement na ngai ezali pe basé na oyo mutu azali komona na oyo mutu azali kokanisa na oyo mutu azali kosala. Batu mingi bayebaka te ke mokili kozala juger na makambo nini o misu na yo ezali ko enregistrer. Alors bien aimé, pendant que le Seigneur me parlait, tozali ko continuer poursuite na biso, tobandi ko se diriger tobande sikoko ya vers place wana po totala tourment ya batu wana bazaki na sika wana. Alors bien aimé, tobandiko ya voilà tant tobandiko poussana. Le Seigneur me parlait enga nazai kotala. Je regardais le tourment de ces âmes. Nazai kotala lo lenge batuana bazai kolela. Nous lisons la Bible dans le livre de Job, chapitre 11, le verset 20. Mais les yeux des méchants seront consumés. Pour un point de refuge, la mort, voilà leur espérance. Là, bien-aimé, vous lisez Job chapitre 11, le verset 20. La Bible dit que miso ya bato mabe ekozika moto. Na tangu wana le Seigneur me dit, batu wana bazali chargé na makambo bazali kotala na ba miso na bango. Ils convoitaient les femmes, ils convoitaient la nudité des autres. C'est la raison que bazali na kati nesika oyo. Et bien aimé, c'est comme ça maintenant que tokobanda kopusana. Tangu tobandi koya bien aimé, tobandi komona na tobandi ko avancer na place wana ya montagne, tobandi ko ya place wana to moni amoko azalaki likolo ya libanga moko ba demo moko bakangi amwana boy bazwi mutu na ye ba fini ngo na libanga wana babande siko ko arracher misu bazo pikole misu wana bazo pikole misu bazo longole misu bazo longole misu bazo longole misu azaki kolela azaki ko sengo secours azo supplier la miséricorde de Dieu. Mais bien aimé ezaki
déjà trop tard. Des mots wana zaki koniata ye, soki azui lokolo na ye afinie mutu wana, abandi ko panza ye miso, abandi ko panza ye miso, abandi ko panza ye miso. Alors on a tout ni Seigneur, nini oya salaki tango azalaki na mokili. Le Seigneur me dira maintenant, alors ye chaque fois azalaki kolanda ba série ya ba novelas, kotala ka ba série oyo basi bazali ko s'embrasser na mibali. Tangu nyonso soki avandi na ndaku na ye akocha ba série wana. Ndenga zai kotala ba série wana komona mikongo ya basi mususu, komona basi mususu na ba sous-vêtements, kolanda ba série basi bazali ko s'exposer, basi bazali kotamona na ba sous-vêtements bana mibali, bazoleka na ba télévision na ba cycliste. Ndenge misu na bande kotala biloko wana, motema na ezaki ko briller na kati na ye. Azalaki kozala pousser na ba désir autre. Lokola misu na ye, alors bien la nudité apporte la malédiction et que personne ne peut voir la nudité d'une autre personne. Lokola ya bande kotala kayango na nzela ya télévision na ye, misu na ye ezalaki chargé na malédiction wana. C'est la raison que tangu ya kufi molimo na ye ezali condamné na kati na esika oyo. Bien-aimé, qu'est-ce que tu regardes souvent? Tala nini misu na ye tala ka bien-aimé? Peut-être lo bagana tala kinanga kaka na elongi na motema na salaki yango te. Peut-être le bagana tala kinanga kaka mais na salela ki yango te. Bien-aimé, qu'est-ce que tu regardes? Cet homme était tourmenté, c'était fini pour lui. Azaki kolela, il suppliait la miséricorde de Dieu. Azaki kosenga mawana nzambe, azaki kolela, azoloba Seigneur que ta clémence ya likolo na ngai. Seigneur, aie pitié de mon âme, c'est fini pour moi. Jésus s'il te plaît, Jésus s'il te plaît. Le Seigneur lui dira, tu avais plus de temps ya ko trouver faveur na ngai lorsque ozalaki na mokili, mais tu as détourné ton regard au apportaki yango na ba chose vain. Tu as détourné ton regard en regardant des films malsains. C'est la raison que ton âme est finie. C'est la raison que ton âme est perdue pour toujours. Alors azaki kolela et yeso bande ko tala ye. Yeso azaki ko supplier, yeso azaki kolela, yeso azaki koloba ete azoyebisanga. Abi lorsqu'un homme à choisir le chemin du péché, son âme ne peut plus hériter mon royaume. Et si une personne namabe aeko se retrouve après liwana na isika oyo, ezali déjà trop tard, miséricorde ezalaka lisusu te. Alobi misu ezali accès ya âme ya moto. Lorsque âme ya moto ezali chargé na ba biloko ya mabe, na ba acte moko ezali kosuye, ezali impie, l'âme de cette personne ne peut pas hériter mon royaume. L'âme de cette personne ne peut pas hériter mon royaume. C'est fini pour lui. Et quand le Seigneur me parlait, alobi je n'ai pas créé cet endroit pour l'homme, mais si l'homme se retrouve ici, ce n'est pas de ma faute. Pendant que le Seigneur me parlait, et Sengala qui sikoto continuer komata montagne wana, tangu tobandi komata na ngomba wana, tozoyoka na katikati ya ngomba wana ezalaki na place moko esala lokola trou. Na trou wana tozoka mutu moko azoloba que je ne devais pas être ici, je ne devais pas être ici, je ne devrais pas être ici, je ne devais pas être ici. Et c'est comme ça que tu s'approchais na Seigneur. Et lorsque tu poussadi na kolo, tu komi na fosse ya mutu wana, Yesu apporté regard na ye na kati ya fosse wana. Na remarqué que mutu wana azalaki na misu. Ma misu na mibale ezalaki ya kovimba. Siko ndenge ba misu ezalaki lokola vimba. Tolo ya bana basi ezo desinaka na misu wana. Ba tolo wana ezoganga justice, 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 justice. Alors tango Yesu atali ye, Yesu ayebisi mon fils, yo poye ko se retrouver na esika oyo. Alobi Seigneur, je n'ai rien fait du mal. Est-ce que zalaki mabe kokabola batu tango batu bazali kobunda? Est-ce que ngai na salaki mabe kokabola bitumbo batu bazali kobunda ngana kaboli bango? Seigneur, est-ce que ngana salaki mabe? Alors Yesu azali kotala ye, ayebisi ete moto akomona bolumbu ya moto mosusu te. Alors bien-aimé abande kolela, abande kolela ngana azali kotala ye. J'étais tellement attaché tout près du Seigneur. Tozali kotala ye na tuni Seigneur, qu'est-ce qu'il a fait lorsqu'il était sur la terre? Yesu alobi na ngai, tango azalaki na mokili, mwana mobali ozomona azali français. Mokolo moko azotambola na nzela, na kokende na nzela, akutani na bitumba, bana basi mibale ya mindele pe bazali kobunda. Bato ebele batelemi baza ko filmer bango, ba musu baza ko seka. Mwana mobali wana
esali epasi. Dakomona lolenge bana basi wana bazaki kobunda. Mwana mobali wana azwi décision aya kokabola bitumba wana. Bien-aimé, nde apusanaki abandi kokabola bitumba. Tango azokabola bitumba, mwana mwasi wana mususu abendi muninga na ye na robe. Tango abendi na robe na ye, robe ya mwana mwasi wana epasuki. Mwana mwasi wana alataki soutien te. Tolo na ye emonanaki libanda. Mwana mobali otango kaka monaki tolo ya mwana mwasi wana, directement na sede ya vie na ye ekomamaki condamnation. C'est pourquoi son âme est qu'on s'est retrouvé dans les sika oyo. Nabi Seigneur, mais qu'est-ce qu'il a fait du mal? Alors qu'il y a zaki ko rendre batu service, ko kabola batu mi balo bazaki ko bunda. Yesu ebi singai. Oyo nyonso miso ya moto monaka esuyaka âme na ye. C'est pourquoi mon peuple esengeli baluka purification. Le diable azali ko parfumer mokili, azali ko façonner mokili na lolenge mususu, afin que batu oyo ezali mabe batu ba trouver yango kezali malam. Alors à ce moment, bien-aimé, lorsque Jésus me parlait, je regardais cet âme perdu pour toujours. Azaki kolela. Avec qu'est-ce que je fais du mal? Qu'est-ce que je fais du mal? Qu'est-ce que je fais du mal pour souffrir de la sorte? Qu'est-ce que je fais du mal pour souffrir de la sorte? Qu'est-ce que je fais du mal pour souffrir de la sorte? Bien-aimé, souvenez-vous de ce que j'avais dit au début, que les âmes en enfer sont condamnées même pour des péchés oh basalaki na ignorance. Bien-aimé, il n'y a qu'un seul moyen par lequel mutakoiko kima mabe ali felo ezali kopesa bomo ina Yesu. Bien-aimé, alors que tozali koleka mwana mobali wana, tozali koyoka mutu moko azolela, tobandi komata siko montagne wana, na bandi koyoka voix ya mwana mobali moko azolela. Mais voix ya mobali mwana mobali wana, na bandi ko reconnaître voix wana kena mokili na yebaka mungongo wana. Tobandi ko se diriger, tango tobandi ko poussa na bien-aimé, tomoni ezalaki lokola ndako moko ya mukie. Ndako yango nyonso ezalaki embrasser. Ndako yango ezali kopela moto. Ndako yango ezozika, eza kopela, eza kozika, eza kopela, eza kozika. Tozali koyoka ame moko na kati aza kolela. Azosenga azoloba ete nani azali awa alibere nga na place oyo? Nani azali awa abimisanga na esika oyo? Nani azali awa? Lorsque nayoki voix wana, na ko reconnaître mungongo wana, je dis Seigneur, la voix que j'attends, c'est la voix de mon ami. Azalaki amina ngai mungongo muto naza koyoka. Alobi ete natuni Seigneur, mais nini ya sali pour ya ko souffrir de la sorte? Alobi ete camarade na yo fiyo bazaki ko vivre na ye. Mwana mobali wana camarade no mwana mwasi wana bazaki ko vivre na ye. Ezalaki ete soki bakomi na pokwa nangonga ya 21h 22h nyonso kaka mwasi alingala la mobali alingala la pana bango, okomona babandi kosola na telefone ndenge bilenge lelo basalaka. Abandi kosola na ya shekolali shekoza boye. Okomona mwana mobali ayebisi mwana mwasi kanga photo ya bolumbu na otindela ngai natala o sheri na mona olisunde ngo zalaka. Mwana mwasi akokota na douche azua pareil na ya kangi photo ya bolumbu na ye. Mwana mobali pe abokanga ye pe la tourna ko senga ye pe tindela nga ya yo. Mwana mobali ye pa kokota kangi bolumbu na ye atindeli mwana mwasi wana. Lokola bazaki ko partager nidité na bango, azaki komona bolumbu ya mwana mwasi wana. Or na Deutéronome Bible lobi ete moto moko te bakoki ko découvrir mwana mwasi moko te bakoki ko découvrir nidité na ndako ba parents na ye. Et que mutu moko te ko sala ba rapport sexuel avant le mariage. Lokola ya bande komona bolumbu wana na ndako ba parents na ye, azaki ko attirer malédiction likola ndako ba parents na ye. Yango pourquoi image ya prison na ye apparaître sous forme ya ndako ba parents na ye pour dire qu'il a souillé la maison de ses parents. Et c'est pourquoi son âme est condamnée ici en enfer. Bien-aimé, quand le Seigneur me parlait, je me souvenais, bien-aimé, combien de photos on a autorisé kotala, combien de choses tu regardes na téléphone na yo, combien de nudité, bien-aimé, oyo zaki kotala, bien-aimé, alors que azaki kozika na kati ndako wana. Décret ya moto wana zaki kopela,
na mokili nanu namona moto alolenge wana te. Moto wana zaki kopela na niveau moko inexplicable. Alors bien aimé, sengela ki to continuer voyage. Le Seigneur me dira ete na kopesa yo makasi pour continuer makambo. Je veux seulement que le monde soit au courant de ces choses et que même les petites choses auxquelles vous négligez et que vous endommagez éternité à Moutou. Bien aimé, Yesu azaki koloba. Alors tozaki ko continuer voyage. Nde na tango wana tokolongwe pa ya ndeko wana tobandi komata montagne wana. Ndenge tozaki komata bien aimé, je voyais le tourment ya ba arme belé. Ba onionso bakendaki na esika wana à cause ya nidité bien aimé. Tango tobandi komata bien aimé, na kopusana na biso na montagne. Namoni mutu moko azaki kozika na montagne wana basalaki forme lokola ya trou. Basopi lokola mai ya moto. Mai wana ya moto eza kotoka. Ezaki ko dégager vapeur moko. Ona mokili nanu tomona te. Namoni esprit moko ya âme moko babwaka na kati wana. Azozika azolela abima. Ndenge siko mai ya moto etumbaka mutu. Ye etumba ye longole ba poso nyonso akoma jaune. Mais malgré ta wana bien aimé, azaki kokufa te. Na tuni Seigneur, ya sali nini tango azaki na mokili. Le Seigneur me dira ceci, lorsque azaki na mokili, azalaka na habitude na ba camarade na ye, lokwa lopango na bango ezalaka na douche. Alors portail ya douche wana ezaki kotika la moins espace muke. Siko soki mutazo sokola, yo telemi na coin. Soki mutu wana pousseni mo muke, yo komona sous forme une grande partie en nzoto na ye. Alors ezaki na jeune fille moko na lopango na bango. Mwana mwasi wana azaki tellement kitoko makasi. Azaki tellement pembe makasi. Mais tellement mwana mwasi wana azaki fier. Mwana mobali wana yazaki kozela soki mwana mwasi wana keko sokola. Ya yeko telema na coin. Akengela ka mwana mwasi wana. Et c'est la raison. Lokola bandeko kengela mwana mwasi wana soka keko sokola. Yango mai mwana mwasi wana bandeko sokola. Ndeza ko réclamer justice likolo ya ama mwana mobali oyo. Après avoir kotala ka bolumbo ya mwana mwasi wana et ko sala un jour mwana mwasi wana balungaki na bango na lopango. Mwana mobali wana pe batika na mwana lopango a vivre tane na mokili. Et un jour liwe yaki kozwaye ne tango ya kufaki. C'est la raison que amnaye et yaki ko se retrouver awa na lifelo. Et quand le Seigneur m'a parlé, bien aimé, toi qui ko se retrouver na sommet en montagne. Na kokoma na biso to koma ki likolo ya ngomba wana. To moni mbala moko ezalaki na ravin moko ya munene. Na ravin wana je voyais comment ba amba zaki ko kweya na kati ya ravin wana. Moto ezaki ko sopa na bien aimé. Je vous dis bien aimé, degré ya moto ezali na lifelu. Bien aimé na mokili awa. Nazomona ba explication ba terme imete pour na exprimer degré ya souffrance wana. Au-delà ya maloba ya batu, au-delà de tout ce qu'on peut dire, tout ce qu'on peut imaginer, c'était le lieu de tourment. Bien aimé, tango tokomi likolo wana, tobandi kotala na ravin wana, tozaki koyoka kolela de milliers de personnes o bazaki entense na sika wana, ba am wana bazaki perdu pour toujours, ba am wana bazaki kolela. Alors le Seigneur me dira ceci, et sengeli nde kune sengeli to kita okomona lisusu tourma ya batoyo bazali ko se retrouver na kati na sika wana na cette section de l'enfer. Na tunie se dire batuana de milliers batuana nazomona o baza carbonisé wana o baza kozika wana bazo kalinga na moto batuana basali nini. Bien aimé, batuana bazaki en débandade, bazaki ko kima de toutes les directions, bazo ya bazo mata bamusu bazo kita bamusu bazo zonga bazo baluka batuana bazo lela batuana bazo ganga. Na tuni Seigneur batuana basali nini. Alobi ezali punition place wana ezali ba amu nyonso oyo basalaka ba rapport sexuel avant mariage batuana ba commettre impudicité na mukili. 1 Corinthiens chapitre 6. Voilà, bien aimé, nous lisons la parole de Dieu. Mais vous, 1 Corinthiens chapitre 6, le verset 7, je descends jusqu'au bas du verset. C'est déjà certes un défaut chez vous qui est d'avoir des procès les uns avec les autres.
Pourquoi ne souffrez-vous pas plutôt quelques injustices? Pourquoi ne vous laissez plutôt vous dépouiller? Mais c'est vous qui commettez l'injustice et qui depuis c'est envers les frères que vous les fassiez. Verset 9. Ne savez-vous pas que les injustes n'hériteront point le royaume de Dieu? Ne vous y trompez pas. Ni les impudiques, ni les idolâtres, ni les adultères, ni les inféminés, ni les infâmes, ni les voleurs, ni les cupides, ni les ivrognes, ni les outragés, ni les ravisseurs n'hériteront le royaume de Dieu. Bien-aimé, na tangu wana tangu siko Yesu ayebisi ngai ezali condamnation ya bato nyonso babala te me bato wana basalaka ba rapport sexuel tangu bato wana bakufaka bato wana bayaka ko se retrouver ndene sika oyo. Bien-aimé, esengela kitokita mulai na yango bien-aimé ezalaki mulai moko na niveau moko inexplicable to bande ko kita na kati ya bimu wana tangu to bandi ko kita bien-aimé to eko komesika balavu wana ezalaki to eko mona âme moko ezalaki emprisonnier na kati ya fosse moko azalaki tellement troublé âme wana bande kolela azalaki ko sengo secours ba libérer na esika wana abima na esika wana bien-aimé na moni âme wana bakanga ye boye ba chaîne na ndenga sima ba chaîne wana tout enflammé bakanga ye ba chaîne siko na bonzoto ne ya bomwasi na moni banyama moko bazaki souffre meloko ya bampuku bango babande kolia ka bonzoto ne ya bomwasi wana nzoto ne wana bomwasi ezoganga justice. Alors na tuni Seigneur nini ya sala kitango azaki na mokili le Seigneur abande kotala ye alobi na ngai ete mwana mwasi ozomona ye asilaki kosala ba rapport sexuel na se antango pe ki kokufa a vivre na mibali ebele na vie na ye mombala biliboso balingani tanga azaki na mineur ye azaki na ndumba te mais soki mwana mobala alingi ye apesaka motema na ye mobimba apesaka motema na mobimba na bolingo ya mwana mobali wana alingi ye mwana mobali wana nda de vierge ki ye a perdre virginité na ye ba vivre na mwana mobali wana 2 ans mwana mobali wana eko décevoir ye mwana mobali wana eko kende après acte wana mwana mwasi azwi décision te na kolinga lisusu te po apesaki motema na ye makasi epai ya mwana mobali wana mais mwana mobali mosusu akolinga mwana mwasi wana eko accepte asangaje na mwana mobali mosusu mwana mobali wana ba vivre na ye basali ne encore 4 ans na tani nyonso mwana mobali soki alingi ye soki apesi de mwana mobali bolingo azaki ko commettre ba rapport sexuel bampuko moni bazolia bonzoto na ye ezali ba sexe ya bana mibali oya kushaki na bango na mokili tango mutazo sala ba rapport sexuel soki abala te azali ko traiter directement partenaire esprit wana azali ko traiter directement alliance na muto bazali ko passer ne rapport sexuel. La vie de ces derniers est quoi appartenir et pas à muto basangisi na nzoto ataba ne leki na mokili vie ya mutu wana etika la kana dépendance ya relation sexuelle ya liboso sangisa kana mutu wana mususu partenaire wana bo traiter na alliance bino mibale bo sali transfert des esprits soki ye azalaki contrôler na pouvoir ya famille na ye soki ye azalaki na malédiction asali no transmission de la malédiction. La même malédiction de sa famille et que ça la partie à Vinayo. Le Dieu de ces derniers sera aussi ton Dieu. Pourquoi? Parce que binomi balebo sali alliance. Alors rapport sexuel ezali mariage abominable aux yeux de l'Éternel. Je dis tout rapport sexuel avant le mariage. Le Seigneur me dira c'est une chose abominable. Nami sonaye. C'est la chose qui attire la malédiction. Tu as traité l'alliance avec qui? Aujourd'hui regarde ta vie. Nini simba katepe nini tambola kate bien-aimé. Bien-aimé, toi, aussi la kopanza nzoto na mibali, aussi la kopanza nzoto na basi. Tu as fait la cour avec des femmes. Bien-aimé, sache-le bien, les esprits de ces gens que tu as couché avec eux vivent en toi. Vous partagez les mêmes alliances. Vous partagez le même sort. Et c'est comme ça, bien-aimé, que l'âme de la jeune fille s'est retrouvée en enfer.
C'est comme ça qu'elle a été perdue pour toujours. Pour avoir eu ces rapports sexuels avant les mariages. Pour avoir fait des choses pareilles avant les mariages. Pensez à ton âme bien-aimée. Elle a été perdue pour toujours. C'était trop tard pour elle à cause des mariages, des rapports sexuels avant les mariages. Bon, ça le transfert de péché. Bon, ça le transfert des esprits. Et tu te demandes, ma vie ne marche pas. Qui vit en toi? Quels sont les esprits que toi-même tu as acceptés pour passer la demeure en Katinayo? Et c'était comme ça que la jeune fille était perdue. Bien aimé, on devait maintenant continuer notre voyage. C'est comme ça qu'avec le Seigneur, tu peux s'éloigner de moi siwana. Pour te continuer à avancer dans biso. Bien aimé, tant que tu as poussana, je voyais ces âmes na katia ba flamme de feu. Tant que tu as dit poussana, alors que le Seigneur me parlait. Bien aimé, tu es comme moi. Ami ya mwana mobali moko ezaki consumé dans le feu. Amwane bande kozika na kati ya moto. Bien aimé, mais chose étonnante, mwana mobali wana azalaki na nzoto ya mibali intact. Sexe na ezalaki mobimba. Mais ezalaki na volume moko ya munene et pasuka bankusu bazali kobima partout bien aimé. Je le regardais na état wana. Nabisi Yesu mutu na mokila tikala kozana nzoto aboyete. Alors Yesu azaki kolela. Habisinga ezali déjà trop tard. Pona ye jugement kwei. Alors nalinga koyeba ya sali nini Seigneur. Lorsque azalaki na mokili. Le Seigneur va me parler que moi na mobali ozomona asila na ye kozala infidélité vers moi si na ye. Mwana mobali wa lingi fi moko bazali ko vivre na mwana mwasi wana. Na ko vivre na jeune fille wana bazali ko vivre na bango na ba rapport sexuel po bazaki na ba objectif na bango ya mariage. Mwana mwasi azaki hésitant vers mwana mobali po yebaki ete mwana mobali wana ko bala ye. Mwana mobali pas azaki hésitant pa ya mwana mwasi po yebaki ete akobala mwana mwasi wana. Ba vivre na bolingo na bango. Après quelques années ba ko balana. Mais avant bango mibale ba balana. Basilaka déjà na ko vivre na ba rapport sexuel. Et c'est la raison que ba vivre na mwasi na ye après 42 ans ne maladie yaki kozwa mwana mobali na mokili nda kufaka. Nde après liwa na ye ayaki na esika oyo parce que salaka ba rapport sexuel avant le mariage. Na bisi Yesu me soki totali malam et pas ya mwana mobali oyo na koma ki lokola avocat na ye. Na sambela mwana mwasi wana, na sambela plutôt mwana mobali wana. Alors que tozali kaka na avocat moko bien aimé, ezali Yesu Masia. Aujourd'hui bien aimé, peut-être moi je te parle, mais tu as besoin de Jésus dans ta vie. Tu as eu des rapports sexuels bien aimé avant le mariage. Va voir des personnes que vous avez fait des accouplements. Demande pardon et priez ensemble. Pour se repentir dans l'acte de salaki. Va voir ton pasteur, confesse ce que tu as fait, confesse et dis même le nom de femmes que tu as fait la cour avec eux. C'est ta vie qui dépend, bien-aimé. C'est ta vie qui doit dépendre. Dieu nous exige une sanctification totale. Bien-aimé, 5 minutes de plaisir pour une perdition éternelle. Pense à ton éternité. Où passeras-tu ton éternité? Après la mort, tu seras où? Après la mort, tu seras où? Regarde-moi dans mon bali état à tourment. Le Seigneur me dit que Abali le même femme. Mais ils ont eu des rapports sexuels avant le mariage. C'est la même femme qu'elle a épousée. Pourquoi qu'on se retrouve dans ce cas? Le Seigneur me dira, Ete, Libala, Elimbisaka Masumute. C'est le sang de Jésus-Christ. N'est pas capable de kolimbisa mabe. C'est le sang de Jésus-Christ. N'est pas capable de kosokola. Mbindo nyoso mutasali na mokili. Bien aimé, je vais te lire un verset de l'espoir. Dans le livre de Romains chapitre 8. La Bible dit ceci. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Tu as besoin de Jésus, bien-aimé. Tu es en Christ. Mais pense les actes que tu as fait. Il y a des choses qui sont collées encore dans Salinayo. Il y a encore des choses où ils allaient s'attacher à l'éternité que tu dois te débarrasser. Tu dis peut-être que je me suis repenti. Bien, bien-aimé, tu as bien dit.
olobi bien nasenga bolimbisi. Est-ce que mabe oyo salo confessa yango ba rapport sexuel yo sala va le mariage otubela kenga na sala ka boye? Bien aimé, to mesana soko sali mabe na mokili okokima mbango epa pasteur weko senga bolimbisi. Pasteur bondela pona nga nzamba limbisa ngai ozoka soni ya mabe oyo sala ke pa ya batu wana. Bien aimé, zonga pa ya batu wana, zonga pa ya basi oyo bimana bango, zonga pa ya mibali oyo sala na bango. Bien aimé, kende ko senga pardon, bo sambel ensemble, bo kat alliance, o binomi bale bo treta, bo sambela bo kat alliance, o binomi bale bo signa. Bien aimé, regarde l'âme de cet homme. Le Seigneur dira à cause de ses rapports sexuels avant le mariage. Bien aimé, ndazala qui était à péni wana na décret à tourment wana. Bien aimé, on devait continuer aussi notre voyage et c'est comme ça que toko s'éloigner na fosse naye. Tangu toko longa na fosse naye. Bien aimé, na fosse landi. Bien aimé, to kuti amoko bazako kalinga na mafuta azako zika de partout azako lela na tuni. Seigneur, qu'est-ce que lui aussi il a fait lorsqu'il était sur la terre? Le Seigneur me dira était leki ya camarade leki na moi si aki ko luka leki na ndako yazaki ko convoita ka camarade leki na wana mukolo wana sali ke jeune fille wana ko luka leki na ye. Leki na zala kite ndenge leki na zala kita beti porte ye abengi jeune fille wana kota nzoka mona mobali azaki tellement ko tungisa mana posa ya nzoto. Tangu leki ya camarade na ya leki kama camarade leki na koti bavandi babandi ko solola abadi ko sala ba avancer pa ya jeune fille wana. La jeune fille ya koyebisa ya ngai nazwa ko lokola ya na ngai po ete leki na yo aza camarade na ngai ngana toke ko lingana te. Abondeli jeune fille wana boy ndenge jeune fille wana boyaki abise problème te ozale kinanga tobosa na makambo yo abizana servi au secret. Mwana mwasi wana boya lobite ya na moi nazo kende lokola zate na koya sima. La jeune fille abane ko se sentir kaza na insécurité abise te zela kaka na peso sikromela. Pardon, patiente kaka na peso eza problème te oyaka de ko tala biso zo kaka ver bosana na makambo eleki na linga ko mela to solo makambo suto bosana. Jeune fille na insistance ya wana nandi mai ko vanda na kozela ya koti pozo secret lokola porte ezaki na ndenge ya sima ya chambre. Mwana mobala akoti na couloir ake na cuisine azwi secret alongoli bilamba atikalini. Mwana mwasi avandi mbala moko ya ye aibisie nazana kado mona ingina pesa yo abaluki mbala moko liboso jeune fille wana ni amateli likola makola vandeli ye abise petite sœur na nazo kokate nazana posa to bima kaka na yo. Jeune fille alobi tala nga da na niveau na komi tala ndenge nga na tikali. Pardon, sepeli sangai mwana mwasi wana zo boya alobi ya ko sala ngai boete na considération nga na pesa kayo ya ko sala boete. Pardon, tangu babandi mwana mobala zo linga insister na porte ya ndako na bango mbala moko yoki sapatu babeti bububu. Papa na bango pa bimaki ndenge papa na bango zoya ndenge tozalaka toujours mwana mobali soka komi to betaka mwa sapatu liboso porte pour la mabele. Tango ayoki bongo ndakimi mbango azongi na kata chambre. Jeune fille wana tikalaki na kiti atelemi mbala moko azobima na ye. Papa na bango tuno zobima na kolela boye pona nini abite papa na ikoluka camarade na ngaza akite abombi makambu ya ye wana saliye abite na ikoluka camarade na ngaza akite papa na pese sango moko aliwa nde yango wana nakutani kana ya na kena ngai nde atikala même ko coucher na mwana mwasi wana te. Mais puisque longola kabila mana ye na ko kende ko luka ba avancer pa ya mwana mwasi wana. C'est la raison que âme ezali torturé de la sorte. Bien aimé, et c'est comme ça qu'il a été perdu pour toujours. Je voyais ces multiples des âmes qui étaient en enfer à cause des rapports sexuels avant des mariages, qui étaient là à cause de ces actes avant les mariages. Peut-être toi aussi tu as fait les mêmes choses.
Peut-être toi aussi tu as eu des rapports sexuels avant le mariage. Bien aimé, sache-le bien que c'est ton âme qui est engagée. Si tu es marié, va voir ta femme, demande pardon à ta femme. Dis à ta femme, avant même que Nazaranayo, je posais des actes avant notre mariage. Bien aimé, peut-être des causes et des conséquences que tu vis actuellement sont basées par des actes que tu as fait avant le mariage. Pensez à ton éternité, bien aimé. Pensez à ton éternité. Toi, femme, tu es mariée, mais tu as eu des rapports sexuels avant ton mari. Va voir ton mari, demander pardon. Bosenga mobali no bolimbisi. Et avant yo balangai. Nasila ko memna vina nga moko libanda. Vi wana yango de yo memana libala na yo. Botutu ya bana mibali wana yo lokota. Yango memana kata foyer na yo. Makambo yo sala libanda wana yango mema kalelo tina vina yo. Je vais te dire qu'avoir de l'argent ne veut pas dire que tu es béni. Je vais te dire qu'avoir du travail ne veut pas dire que tu es béni. L'âme de la personne qui est bénie, c'est l'âme qui est sanctifiée devant le Seigneur. Le jour où Jésus-Christ viendra, l'argent ne montera pas, la maison ne montera pas, la richesse ne montera pas. Les grands riches, les grands millionnaires de ce monde, Bakunda bango bien-aimé, na ba cercueil ya mikie, toute la richesse qu'ils ont amassée sur la terre, et tikala, ils sont partis, bien-aimés. Ils sont partis aujourd'hui, ils sont où? Bien-aimés, tu ba ki bango bazalaki na ba villa, ba somba ba villa munene, ta muso yokanisaka mbongo neza kozala bien na vie. Ta muso yokanisaka mituka neza kozala bien na vie, bien-aimé. Kozala bien na vie za kozala na Yesu Masia. Kozala bien na vie eza kozala na Yesu na bomoi na yo. Kozala bien na vie eza kotambola na kobanga Nzambe. Et c'est comme ça, bien-aimé, que la personne s'est retrouvée en enfer. Voilà, maintenant, je voulais savoir comment, Seigneur, on se libère de ces péchés sexuels avant le mariage. Première chose, c'est que vous devez faire. Votre partenaire actuel, ceux qui ont un partenaire moko, bo vivakane le lobo balanate, bo sangi sanzoto. Allez confesser chez un homme de Dieu. Boloba mabe obino mi bale bo sala ki avant le mariage. Ba kobonde la pona bino. Pe boko sala ba acte ya ba engagement public. Et tes passeurs tozui lelo mokano toko bande la mabe ote. Ba ko libérer bino na ba alliance sexuelle. Obino mi bale bo mikoti saki. Mais ceux qui ont un partenaire bo kabwana, yo pe lelo bala mutu mususu. Tu confesseras ses péchés à ton mari ou à ta femme. Et après, tu iras voir la personne ou joindre même cette personne. Ce qui n'est pas là, tu peux l'appeler pour que senga et pardon. Ya makambo binomi balebo salaka dans l'ensemble. Alors yoko senga bolimbisi. Boko confier problème moi chez un homme de Dieu. Wako sambe la pona bino et le Seigneur va vous pardonner. Il n'y a pas d'autre chose à faire. Il n'y a que oyo na lobi nde yango sengeli ko sala. Boko briser cette alliance. Mais je veux que tu le fasses avec ton pasteur. Je veux que tu vois ton pasteur et que tu confesses l'acte que tu as fait. Tu es conscient. Si tu es jeune fille, tu es chez tes parents et que tu as eu des rapports sexuels avant le mariage, dis à ta mère de prier pour toi. Que tes parents reconnais ce que tu as fait. Que Dieu vous bénisse, bien-aimés. C'était aujourd'hui cette partie, il y a section et il y a enfer, basée sur ceux qui ont eu des rapports sexuels. Dans cela, il y a misou. Peba oba salaki, ba rapport sexuel avant les mariages. Prochainement, nous allons continuer pour la pornographie. Donc, on continue dans l'inceste. Donc, on continue aussi dans l'avortement, ainsi de suite. Mais que Dieu vous bénisse. Voilà ce que le Seigneur nous a permis de partager ce matin. C'est la réflexion à Bomoinayo. C'est la réflexion qui résonne nini salat. Un peu de rétrospective. Un peu simplement de rétrospective de ta vie. Réparer tes passés. Car cela va endommager ton éternité. C'était là votre frère, le prophète Astombaya Adam. Lui par qui le Seigneur a permis d'être témoin de l'enfer. Vous pouvez nous contacter par ce numéro. Plus 243 82 26 82 371. Kaka na numéro wana. Okiko komela biso na WhatsApp. Tokiko solo la ko parler ensemble. Que Dieu vous bénisse. Et toujours, ba obalinko eba na ba programme na biso ba culte.
Pona ba obalandaka déjà ba culte boyebi totalaka plus dans ministry TV wana tozaka nde plus dans l'église ba obalandaka ba culte ba formation to pesaka. Que l'Éternel Dieu vous bénisse. Que Dieu aussi vous bénisse, bien-aimés. Vous par qui au moyen dont le Seigneur a permis que ce message ait beaucoup atteindre bino. Que Dieu bénisse aussi notre chaîne chez Biso TV. A béni aussi ba coordinateur nango nyonso. Nzambe apambola bino que sa grâce et sa faveur ezale longo la bino. Merci beaucoup. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo.